Na bango te pour na mo selo te. Oyo zanga pe na za bongo. Aya pe maman ya moto ke no beta. Mon frère. Mais quand on tombe le bongo na nzoto na nga. Yo ngo bo momu ko musuyo. Kando tambola no dabi bongo sangana. Mama na yo. Mama na mo ko ki. Amu bala bongi na ngate mobali ndima musana sala akaba crime. Et simba suti. Luka mo sno bo vi. Yo meminga a posa musanga. Na lobby déjà. Na ta suna besoin na to ningini na vi na nga. Gosi menanga ni gosi menanga ni ngo. Gosi menanga ni nyango si menanga siko na tuna yo. Est-ce qu'on y est que grâce à comment moi ça mobile na muto bino bokata ki biloko. Mutuwa. Ah. Ganga disusu. Yo mobile nango na zoba o. Zoba te muto zoba pour criminel. Oh, madame, moi je veux partir. Est-ce que yena ndobo akoki kobe anazo? Je suis pas très impoli comme toi tu l'es. Di boma ko tuna lo bana. Ezo comme ça ni lo. Soko na yo kem. Oh. Ya, comment tu dis des bêtises comme ça? Ba oyo nanu ba mona loboko na nzambe te yeba ete ngonga na bino ekoki pour vivre yango. Église ya Ozana eza déjà ouvert na kati ya Paris. Bato ba blocage ba yaki ba biki, bato ba maladie ba yaki ba biki, bato ya AVC ba biki, bato ba hémorroïde ba biki, autiste ba biki, bino moko botala ba témoignage. Alléluia bana nzambe ngai na yaki awa na veille passé. Après à Kosala AVC depuis novembre 2024. Nayaki na Cannes, na tambola na Cannes, mais l'air papa sambele lingai na trikan, kobima awa na simbaki sukante. Et puis ndezaki wana nazaki na kokai kotelema 2 minutes ezalaka te. Kaka su na telema ke il faut na fanda. Mais ce que na komi kotambola na kotelema ta journée mobimba. La kolobeza epele. Nzambe azamu makasi. Ngamu konaza témoignage vivant. Amen. Nzambe asalele koleka lisusu. Amen. On t'aime très fort pour la gloire. Alléluia bandeko na yebo tatola nzamba ozana po nzamba sali makama minene na bomo inanga na ndako nanga surtout na mwana nanga mukie na yaki na ba problème donc na yaki na rendez-vous sur rendez-vous. Ok, qui n'est pas orthophoniste, qui n'est pas psychomotricien, qui n'est pas pédopsychiatre, n'a pas solution. Tant on a vraiment qui témoigne maman Thérèse, n'a maman Thérèse. Après n'a pas papa Moïse, n'a pas été mais comment à l'aéroport à rappeler n'a pas eu bandanga ba suivi na téléphone. Si tant ayaki na Bretigny, n'a même qui bana, ayaki na Saint-Denis, a pas ayaki na 3e fois, n'a même qui bana, maman mwana malobe fungwami et fungwami a commis bilingue. Azala ba même lingala na français mais lingala ndi muteleki. Au moins la moi la 4 ans au Sengo, Dini Osala Semoul. Donc, la commission Zambé, parce que bah suivi on a ba pédo machin, ba pédo psychologue, ba pédo ça coûte trop cher. Et puis il fallait qu'il n'ait pas suivre, il fallait qu'il va poser diagnostic. Psycho va commencer à ping pong. Si on a qui na kei pas ya psychiatre, na bi que ba bi na ba tinzi nga pour poser diagnostic sur moi na toi bah finalement c'est quoi le problème? Au moins là non, qu'il n'est pas ya psychomotricien. Ba comme tinda tinanga bobulan bazo ko kasute ba bisu likamba sala te. Po o ba sala eza su yango te donc bazo mo asunde ba poser diagnostic ya souté. Il qui va poser diagnostic na bango ya autisme mais sikoyo tellement que moi na a commis conscient a komoye ba makamunyoso po na zeki même ko banga na bi même l'école ba ipsenga déjà bi soki ana azongeli biso na couche to zoité donc moi na commis propre donc incroyable donc makamunyoso et ça accéléré na niveau moko gamba La directive ya église kati na Paris ya Ozana contacter maman Thérèse matondo boya ebele bosambela katango ebele bobika kate ngonga na bino ekoki bobika église ya Ozana ezali terminus esika mwana na mwana moto na moto abikaka chaque dimanche après culte tozali na ba délivrance tolandelaka moto na moto moko na moko na ba suivi boya ebele église eza ouvert na kati ya Paris tozozela bino na moto.
Et tu peux 7 ans, moi la vérité. Parce que jamais, ce qui moi, si tout mon bas, zobo tate, ndi yango ko tala kebo kabwana. Et là, on y a aussi un so tout ça la nuit qu'on a tout c'est notre tenue. Chez Bisso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Bonjour, bonsoir mesdames et messieurs, bienvenue dans votre émission. Bravo Jésus, cette émission qui vous ressemble. Émission de Gokokai na yo, Nangai, Nabiso nyonso. Tout s'abonner massivement, tout aimer, tout liker, tout partager, tout cause à la vraiment de citer dans la Cette émission a pour but de réconcilier les hommes avec Jésus-Christ de Nazareth. Vous êtes tellement nombreux à nous suivre un peu partout dans le monde. Donc que Dieu vous bénisse vraiment abondamment. Dès qu'on a bien la katango nyonso na bakaite, bokota la biso. Masolo zo le laisser ça la passi. Des fois vous bozo benga maman weti li solo ana, maman weti ndeko ana suka kindenko. Bien aimé, c'est pour vous au bilono boye arrêté. Bilono bozo courage té oya na plateau, ko ya na carte émission. Vous avez un problème belé na kat na yo. Vous avez un secret belé au bomba. Vous avez un makabo belé au yo sa na bolenge. Au poso sa la tisiko. Mozo koka ko se renoncer na ngote. Parce que Satan a kangi yo tellement na kat ya bolo konaye ozo koko bimate. Non linga lumière à Christ kota lelo na vie na yo. Ozo courage wana. Christ a visité au kanungo ta l'émission o. Apeso makasi. O se libérer na kat ba problème wana ozanango. Au renoncer, se repentir nango. Bien-aimé de le Seigneur, la parole de Dieu me dit, si Christ est affranchi en nous, nous sommes devenus totalement libres. Tout ça pour ça, tout ça la libre. Yeba que bien-aimé de le Seigneur, so ye soit zongité lelo liwe ezali. Et autant bon abso le quoi bilamba, le quoi ma komela, le quoi bloka ko lea. Qui sait, aime solo bipe toko kutanate, liwe za la porte na ngai na yo. Na bien-aimé, Seigneur to bon sanzina na biso, pour so to kufi to kende wapi. Est-ce que zolinga koloko kufa ba ange ya Satan nde ba ya kozwa yo to ba ange ya Nzambe nde ba ya kozwa pour que ko pema na lieu de repos. Après ici, il y a encore une vie. Naza ko inviter yo bien-aimé na Seigneur ko kanga mwana te bimisango, ça sert à rien. Tika Christa kota na kat na yo. Parce que na commencement tant Christa ko kela mokili. La parole me dit dans Genèse 1, 2, l'Esprit de Dieu s'est mouvé sur tout ce qui se passe des eaux. Ça veut dire l'Esprit de Dieu est au-dessous de tout. Le problème, c'est que les bonzambe les kinyo surtout. On a invité au renoncer nango et cause la malade. Merci beaucoup na équipe Mobimba. Il y a Chebiso Télévision et pourquoi pas Papa Eli Sinandoukou ainsi qu'il y a des témoins solo et pourquoi pas Papa Zara ainsi qu'il y a Kachama. Ngalobaka elle la seule Cameroun mais n'habite dans le français bien. So yango te bo projet kabut ko finga ngai. Merci beaucoup na Jacques Milambo ainsi qu'à Israël. Ça peut un peu comme mboka na ebango te po et ça la bientôt ba que Israël to boka ya biso ya chebiso. Merci beaucoup na kasha manga na ebina nga komboni anda ku menga na linga nga obengeka kasha. Mais écoute linga bongo te mena benga ke kaka. Nzamba pambola ba neonyo so bozota la biso. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Ba neonyo soit soutenu ka orphelinat, bravo Jésus. Nzamba pambola nous soutenir ba orphelin, ba veuve, ba vieillard, que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup, je suis passée sur le plateau, je suis avec une dame. Otozani lelo, tourné quand solani, maman, na pêche beauté. Beauté maman. Bonne. Bien maman. Vous allez bien? Naza bien. Tikana titoye ya parce que ba tout soutwa ouais maman tu non ba tout ça bien so titoye ba tout non des fois so un peu so solana mutu bolo ba langage moko et singolo bango bu. Vous êtes marié, célibataire? Non, on est marié. Vous êtes célibataire? Oui, maman. D'accord. Nalingi, tu peux s'en dire merci. Hein? Takato tu m'as aussi, kato kuta les angolans zambe, ok? Ok. Seigneur Jésus, nous te disons merci. Totombo li kombo dans ces moments. Tika te lo kumu pe kembezo nga panayo, ngolu ma onayo, du kona biso Seigneur. Nous sommes que de pécheurs, yo kabiso ma. So kiso ma ate. Mon sous-soazalité, maano na chaîne na biso, maano na kati émission. O maano na bandegonyo sur bazota la biso Seigneur. C'est toi qui sondes le cœur et le rond, que ta main puissante descend
pour guérir pe pour na robi qui sayo ndo ebi ba problème abatu nzambe ya makoki na noso na beleli o Yesu pour na mboka Congo tika ete kimia na ebila na kombo na Yesu Masiya amen Amen. babengo na kombo Na benga mi na kombo ya Grace ya Ngalula. Grace ya Ngalula. Ya Grace ya nini memio awa. En fait, eloko meminga awa abandaki kotambola mobulu makasi. Nazalaki na mobali mo tobandaki kovivre naye ka bilinga-linga na biso ba jeune fille tokola. Nakutana na mobali abula na moto donc tomesani. Donc anenda bula na moi na butu asala kopi oyiba biloko kobenda batu kwa ba pasteur. Ba pasteur? Oui maman. Nazalaki na choix tako na lingaki na nzima pe kana kota na groupe ne to bando travailler biso mibali. To banda ko travailler vraiment ngana to banda ko kende to ki obotola biloko to ki to banda ko sapina makamba mabe tellement belé na butu. C'est-à-dire ba postura baza na système baza likola moto bazo filer bato mususu amso mutaza na balabala de musa wondo sabo bendi sac. Ah maman wana akop to banda ko sala. Mais na bae vraiment kopa po mutu moto benda ki saki quand ezala toki oyiba moto siko pine etoboka kezwaki ampane to benda ki jeune garçon mo saki na kata saki ane ezalaki na mbongo téléphone biloko tellement ebele na ba passeport ba mikanda misala donc nga pa comme yeba na ngate na pusuka mbongo o etikali na bwaki na zamba na bimi après ba mois moi mbala na aoye bangate menga na yebi bien ke mutu tobotola kezai. OK. Tokutani na ya expliquanga pina makamto donc to comme vraiment na ba relation ngane ya bolingo. Kuna na besoin na kabwana na auto zaiki na comme menacer nga tellement makasi. Nani? Mobalo to banda ko yiba na yo ane. Akomo déranger nga donc fa moninga il faut betanga il faut to zonga kanzela moko. To ko sa musala to banda ko sala ya mabe mena na besoin vraiment na kabwana na musala wana. Na vraiment na besoin na kabwana na parce que moi pe obima mbimba bongo ezate poto signeki ba biloko moto kendaki osala nga nayi osala yini donc to kendaki e papa moko ya memaki nga na kimbanteke basala biso ba biloko mo bakataki biso ba nzoloko batie biso makila aigle papa kolinga na ye mobali na nga na kala papa koli biso donc mobali tout nga na obima nayi ifa kufa qu'on a besoin, il y a des choses dans ce monde. On a besoin de confesser pas oh ya pas nan oh to yiba ki wana na moni aza tellement na makambu ya bonzambe aza pe sérieux. Nana vraiment na besoin na kabona na makambu na kota na nzela. Ya pardon s'il te plaît. Bande wolimbisanga. En tout cas partout intéressé nga tellement j'ai envie de comprendre quelque chose. Na mono ke na nga mwamba ya na nito za na mwana si. Mobali no ya pasteur amemaki ona kimbateke. Maman. Tombo koma ekuna. Qu'est-ce qui s'est passé réellement? Zana nga malembe. Donc, ya yebisaki nga ken musala auto sala kobotola batu kokende nzoto bongo eza bien te foba kende ba kanga biso nzoto. OK. Yango amemaki nga na kimbanteke. Tokenda kuna parta ba 0h. Nde tokutaki aigle wana bakati aigle makila na bakati nga banzoloko na nzoto so telinga tina mipende na nga na banzoloko do bapakola nga makila bapakoli te na ye pe batila biso ba makila na biso o to kataki na verre tomelaki yango biso mbali donc moi to kabwana nga na ezate moi pe na coucher na mobali mususu ezate donc je suis vraiment fatiguée na makambo to wana na besoin na kabwana na ngona landa mobali wa memanga na nzela nzambe sko problème vraiment za makasi ano e bateko ndeni na ko expliquer ke ngande mutu na botola ba passeport mais o alinga ka voyager ke les États-Unis donc na botola ke na ba mikanda na musala eloko vraiment epesa passe ya wana yango ni na ye awa bo lukela nga solution même si na prière na bimano na ba lien wana on akenda ki okota à part kozoma kila wana lobali bakata ki sokina to egre sokina bakata ki cérémonie ni suba salaki bapakola biso ngoka na nzoto babitolala na zamba 2 jours tomela mai te tolia te donc ozala kwa jeune quand nde ba chrétien basala jeune prière to solo la pena mutu te to zaka bon
après nde tosalaki babiloko wana tokomaki vraiment oyiba makasi mais naza vraiment na besoin na quitter na balien wana naza vraiment fatigué na vie on a banda kosala age ekende déjà 25 ans il faut on a pensé vie na nga ndeni mpona na baleki 4 wana baleki 4 na baleki 4 na yaya liboso naza mpe koka liboso na famille. Ok. Il faut na luka na tracer chemin na nga mpona baleki na nga oyo bawaya na nsima bazala bien eloko ememisi nga ayango wana. Elo nini esalaki yo ntongo okutani na mobali oyo asalaka biloko wana ozobenga soki postura parce que bato mosusu bacomprendre postura te. Postura eza baterme guinoise purement congolaise eza baterme moko boye so oyebi yango se kocomprendre ke bato wana bayibaka epuis baza bato bayiba mingi likolo ya bamoto. Tant okutani na mobali abongo proposaki yo étant que une femme à ton âge oyebi oza 25 ans na ya na mosika oboya ete pani Maman eza ba situation mosusu ya vie oyo tovivre kaka na famille otala wana choix te il faut sala yango kaka mpo papa na nga abandaki obula bayeba bwakele maladi asala esuta kota ndako mama na nga mpe ndenge moko donc nazalaki na choix te faye nabunda mpo nalesa bandeko mama papa nazalaki vraiment na choix te eloko etindanga nakota na banzela wana ya mwana. Ah Seigneur, la vie est tellement trop dure. Chose à nerf solidité, tu risquais de céder dans certaines situations. Moi, je te comprends, pas en 100%, mais vu ton âge aussi, je sais pas, ça dépend aussi de comportement, de marche. Bah parents bah memela bana des fois il y a des situations bah tout souvent quoi surmonter parce que ça bah parents ebele à la ça na difficulté te que non so kambe comme il faut surmonter faut ça la boye bah mema bana pe na lo samboté parce que bible les sabi so élever les enfants selon les seigneurs c'est pas ce que nos parents fait et on te bon ça là en plus ces alliés les études à manger c'est tout. L'église pendeza penza te nzela nzambe penza te na ba parents yango moni lelo jeunesse ezo sala marambo ezo sala lelo tu as dit comment non grâce ya ngalula grâce ya grâce d'accord na yo problème na ezali ka moko le cause du courage wana je te félicite parce que ça mutu musu pa vani na vie na tia ko mpe mukolo mubange pe azaka na mambo yiba si moko musu mona ko bolongo na vie robot ba massacre ko mpe ba criminel ko côté la batuna katanda mais ça montre présent le moko bozaki sous l'envoûtement il y a ba esprit négatif je pense que nzamba salongolo parce que mtobik su nzamba za bisoté d'accord. Amen, maman. Et ça problème là, comment tu dois te présenter devant Dieu, parce que Bible dit que mutunya soza na mikumba ya panzambe Seigneur osani à coup de charger yango loko ça va problème là oui nango panzambe je sais que ce Dieu là que le créateur est capable et de décharger on a pas problème aux anango le problème est la conscience prise à décision na kata vie na yo et au sala qui s'est relevé devant cette situation. Après cela, au Rubika sous beaucoup de difficultés, mais non, c'est garder la foi. Parce que ne pense pas que ce n'est pas en Zambé, mbalamonza ma au sala kango liomé. Et ça, maté à moi été amara deux fois balbara ke nzamba limbisi me alongo lilisumuté. Au Rubika lisumuana. Et ça, ba moment où l'exapé ça très difficile pour comprendre que lobby alors problème nous est vraiment entre mobile no ya postura na mobile no kawana tu veux quoi qu'on fasse quoi na besoin na kutana na ona kana na s'excuser pas nae ok na expliquer makambo o ekomela ki eza cause nanga ok o wana pe ya postura wana faut na ebite tout au menacer nga makasi baza tana gobi matana pointe na kiosumbelo ko poso na bimino akutana naye ok so ye poso na zaka tozongela makambo ndako sala menga na okimango
eloko vraiment na yeli yango wana. D'accord, je pense que nzamba salanga na ngolu tozwa solution na kati ya problème. Vous êtes des jeunes, je pense que autant la âge non andimi te que mobile oyo otambuso na za mokolo akoza peka jeune lokwa yo bien peut-être za mokolo no ya moi ba âge penda ya ebelete nzamba sala binongolo na bi ke nzamba zali asala ngolu na bato ya lingaka et puis bato bayaka polele panaye yé a pesa bango solution. Voilà, je pense qu'on va prendre une pause et puis on se retrouve après. Merci. Mbote bana nzambe nyonso eza ngai wabino mama Lidi Mukadi na ye kobeta porte ya mwana nzambe nyonso kolesa baorphelin kolatisa baorphelin ozodefisa nzambe ntango ekokomela ona moma moko ya pasi okoyebisa nzambe kaniselanga lokola eza parmi bapromese na ye asalaki akozanga te kofongolela yo manimisa ya lola akozanga te kokitisa lobiko na ndako na yo na misala na yo akozanga te kofongolela baporte akozanga te kobukela yo bahotel oyo etongama depuis bomwana kilo na tango oyo komi na yango molimo mosantu accompagné et touché mwana na zambi moko mpona kopense na orphelinat. Bravo Jésus. Nous qui mangeons à notre faim, les orphelins n'ont pas cette chance. Faites vos dons. Orange Money, plus 243 18 89 886. M-Pesa, plus 243 82 01 22 226. Airtel Money, plus 243 97 666 66 04. Le nom Mike Mukadi. Orphelinat Bravo Jésus, chaque enfant a droit de briller. Voilà, merci beaucoup de retour sur ces plateaux. Bapi même ceux les canapons orphelinat. Bapi même sous ces ali bo consommer bapi na biso et pour la mala en mingi. Orphelinat monsieur ça na matité na viaza viaza matité ça plus de quartier hein, quartier viaza numéro 27A orphelinat Bravo Jésus tout ça wana référence ces ali pour matité so comme la pour matité na banunu otunika quartier viaza bakola kisayo. Vraiment c'est si facile ya komona yango nzamba pambola bandeko nyonso to bazo consommer ba pub et puis nzamba pambola bandeko nyonso bazo soutenir orphelin bazo soutenir ba veuve. Que Dieu vous bénisse vraiment abondamment bazo sa malam pour soutenir bato baza na ngote nzamba pambola bino bo continuer toujours ko sa bolam récompense ntozong ça ezaka nzamba. Que Dieu vous bénisse ya grâce mama. Na ndenge oyebeli mobali na yo obande koyiba na yo wana tu es sûr sora ye awa ou faire face na ye devant nous, tu penses qu'il y a koki ko limbiso facilement et à ko libérer plutôt facilement ata l'intimité mais faut ça la macabre il faut ça la macabre d'accord. Naebini nakoki ko sala. Alors, nouveau chéri na yo. Ah, pardonnez yo. C'est difficile à lui dire que non, tu étais une voleuse. Oui, que c'est pas facile à avaler hein, ya grâce. Naebi mais na choisi. On a choisi. Des fois dans certaines circonstances, il faut dire la vérité. Ça dépend de la personne. De l'accepter ou de ne pas l'accepter, mais yo se libérer. Que Dieu te bénisse, ma fille. Nzamba pambola yo. Cet courage que tu as eu, c'est pas donné à tout le monde de faire face devant le monde, dire que non, j'étais une voleuse et tout. Moi, je sais que Nzamba a récupéré. Écoute, aux voleuse, on va toi ça banduki. Bon, bah toi, bah là, écoute, bah magicien, là, bah comment va ça Nzamba. Je sais que Nzamba est capable de rester heureux, d'accord? Aza les réparateurs des brèches. Aza wana pona mutu nyonso tu ya jijaraté ya yambaka hein ça na courage critique à mokile lembisa yote OK avance avec Dieu ça sera une bonne chose. Voilà ba côté la deuxième personne oyazali ndeko na biso to remercier lelo
Parce que cette histoire, on a besoin Olivia zo passé. On a OK on passe na éviter so passe on les a communiqué pas na bino. En tout cas, je manquais de mots à dire à la sœur. Et là on a ça là quand on fortifié. Seigneur alobaya qui a coufé pour na biso batamasu. So yo zana na masumu te tant mieux. Mais biso to zana batamasu, nzamba coufé biso ne kulusu. Ya on des faire voir misala et kulusu na kat na biso. Que Christ wana kufa pamba te que le sang de Jésus ne soit ko effacer ma bien na biso. En tout cas, ndekwa ko kokota. Là tant ndekwa so kota vraiment, moi je vais essayer de récapituler un petit peu l'histoire de notre sœur parce que ça me fait très mal. Yaya Zaki, une jeune fille, vient d'une famille où les familles Zali par terre. Papa Sala est l'autre côté, maman également. Personne pour les soutenir. Nanzela Kanda Tambolara, Akutana, jeune garçon, Mimi na moto, Alingie. Car Nengezala, Tokutanara partout, hein. Nabanzela ba réseaux sociaux, na matanga, na ba fête, na balabala. Yé jour on est na moto. Oya mataka. Et voilà, ndekwatie lito, sans toutefois. Koyeba musala ndekwa salaka bolingo tango ekotaka ekoti so za na maîtrise te okozala emporter na bolingo parce que bolingo etanga te ngana benga bongo etanga te muto akozala dur akozala lion akozala lion devant l'amour akiti c'est ça l'amour. L'expression de l'amour, la fille était voilà emportée dans l'amour. Et puis voilà, à côté de Moussala de Kwasalaka, Moussala Koyiba. Et le lot, avec okuta na vrai sens, ya bolingo. Et comme il est compliqué, avec bate arbima na situation s'engager avec n'engeni. Plus loin bolingo memia ke kosala ba pacte, na ba démon, na ba lui faire. Tala muto ko zo bazui soki nani ba kati, soki ndeke, soki ibu, soki nani. Bazui makilana ba sangisi. Regarde le monde de ténèbres, je sais que Dieu est capable de tout. Soy batama boma kutu ba bik, banganga kis ba kuma ba salanzal, obongo ye kaka. Je sais que Dieu est capable. À côté la ngande rapidement, nzamba salande qu'on a vu so ngolu. Bonjour mon frère, que Dieu te bénisse. Bonjour madame, merci. Vous allez bien? Très bien, merci. OK. Prenez place. Très bien. Grâce. Grâce à quoi? Hello, te fondaka to solo là. Quoi? Fondaka to solo là. Limbisa na onde na kati si na musala. Pardon. Okokai ko bien ngate un téléphone to bongisa. Faut bingisa nga. Pardon. Madame s'il vous plaît, pardon. Aux entrées promotionnelles, hein, ça se voit en Yoroyo Kokoloba, Fubonayo comme ça. S'il vous plaît, mon frère, prenez place. Grâce. Je vous en prie. S'il vous plaît. Je sais que mikolo na école na biso balobaka babokulaka bafanda po balobaka makambo hotel matin. Madame Kata sagesse basokamaka, c'est-à-dire fanda et tout sur makambo quel que soit le problème essayer na biso ko fanda. C'est ça la sagesse. Pour makambo hotel solution à rater. En fait, vous allez m'excuser, peut-être beaucoup de choses auront comme un manque de respect, mais ce n'est pas comme moi je suis. Alors, ils ont comment est-ce qu'on tout cela entre nous, on est des artistes quand même. Il a fallu pas me mangati. Yaya Kombonel. Kombonanga Peter. Peter. Ouais. Monsieur Peter, tu as bien dit, vous êtes adulte. Tu sais, adulte, décision, adulte, sur la décision, ils dépendent d'un adulte. Ouais. Parce que quand tu es adulte, les choix et les décisions, ça dépend de toi. C'est de la même manière, chérie Nayope, as adulte, elle m'a dit elle a 25 ans. C'est-à-dire, choyer à une décision à lui, elle assume. Alors, il y a Gracia. Pour nous perdre dans des conabiso, patience n'a été, pas à la paix tourmentée,
Mais explication non sur Pessinga c'est bien, mais non lingos à la bref. Prenez l'essentiel aux autres concernés, Monsieur Peter. D'accord? Oui, et puis toi, je te demande de prendre ce courage-là au solo Lainanga. Tu me dis. Déco Peter. Madame. Regarde-moi. Je suis pris où? Je prie à JCV. D'accord. Je sais que tu es chrétien. D'accord. Ouais. Tu sais pardonner, non? Oui, bien sûr, ouais. Ouais. Merci, ça c'est bien. Aujourd'hui, Olinga Ndeko, tu l'aimes vraiment? Si je dis non, c'est que Namiko aussi. Ah, sur le bien que ça ne date pas, je l'aime. Oui, oui. Bolingo ezala na date te. Ouais. Eza façon beaucoup tani. Vous pouvez cultiver amour moko ya une semaine, hein? C'est comme si vous vendez 2 ans. Ah, eza ça des fois il y a conviction na connexion. D'accord? Vos esprits sont liés. Là, eza ramala. Olobo lingakae, n'est-ce pas? Oui, bien sûr. Et puis tu pardonnes aussi. Je ne sais pas pourquoi vous me posez toutes ces questions. Non, je voulais seulement savoir, s'il te plaît, si tout le monde qui non, que nous n'avons pas question éveillée, excusez-moi, mais je voulais quand même n'avoir confiance mon repanayo. D'accord? Bien. Na vie na yo pense qu'un jour qu'on va là, aimer une personne, la marier aussi c'est autre chose. Tu peux aimer une personne, mais osant quoi envisager que l'obibo sane vie, que à la mère de tes enfants. Madame, ça c'est une chose entre nous, tu vois. C'est entre moi et Grâce. Ah, c'est entre vous et Grâce. Entre moi et Grâce, ouais. Ah, tu peux pas me répondre ça. Je peux bien sûr, bien sûr, c'est pas un problème, mais au moins Grâce. Bon, excusez-moi d'entrer dans votre vie privée, d'accord? Ok. Grâce. Yebisa. Naza vraiment na banga. Pas il faut limbisanga. Na ndako kotambola bien te. Depuis mon âge à 20 ans, 23 ans. Nazaki na banzela mo mutako kozana oteme nazaki na choite. Pour la souffrance de mon petit sakin na vie wana. Les jours où senga ki to coucher biso mbale nazaki na ba raison o na boyaki. Yango muni na banda ko kosa ka teke na faux date. Nazaki bongo te. Nazaki na mobile mo ya postora. To banda ko sala ba cop mo yo kumba motonga na botola. Non, le 8 mars, je botola ka osaki. Ezaki na ba document na voyage ya misala na mbongo. Nazaki na choix te osala bongo. Pardon. Pardon vraiment. Limbisanga. Tindo rata ba voyage na ba kopa misala no eza po na ngame. Je suis tellement désolée. Arrête. Pardon. Arrête. T'as dit? Attendez. Des choses. Hein? Mon frère, donne-moi ça, je protège pour toi, d'accord? Je mets ici sur la table, d'accord? Grâce, attends. T'as dit Ozaki Mobile Postora. C'est ça, non? Postora, c'est ça, Postora. Et je t'ai relaté une histoire. Que Batomo va y balancer, c'est ça. Kasoye bisay baton kasi mutongo azaki yete ya muyi ba iba mutayi biembo. Yo même so em so to ba boto la ki osaki wana na émotion ana yo okanga bilongite
Mais il y a yebi pour bando filer. Arobo ça yulongno jamais. Grâce, c'est vrai. Yes. Grâce, c'est vrai là. Grâce. Pardon. Azaki na choiti. Eza na banda kotala condition papa na ngana mama na ngana ndeko na nga. La monde elle est sabwe. Attends. Grâce, yonde mutu. Obotola na saksi ça. Ezaki nga mena. Je suis bête. Pardon, nasemi bolimbisi nazaki na choiti. Je suis bête. Madame, je suis bête. Je suis bête. Moi, je suis bête. S'il vous plaît. C'est moi qui vous dis que je suis bête. Vous êtes bête par rapport à quoi, mon frère? Comment Dieu peut me faire ça? Comment Dieu peut me faire ça? Comment? Difficile à digérer. La justice. Déplacer, yaya. Si on est en sécurité, c'est pas un problème. Maman. Madame, est-ce que vous me comprenez qu'elle a ruiné ma vie? Est-ce qu'elle vous a expliqué au moins que dans la année, Isaac Nani? Ah bien, c'est la Mikanda, c'est la maîtrise dans le ce n'est pas n'importe quel Mikanda. Ce n'est pas n'importe quel Mikanda. Les élèves qui Mikanda n'imité. Grâce. Ya yo pe Mikanda ngobwaka watu. Na tanga classe kespo na yeba kotanga Mikanda ngondeni. Nazaki na shoti nga azaki ka ona zaki na ngo bezo. De toutes les façons on va ça so ba yibi ba so akambo on a ba téléphone, ba passeport na bino, carte de lecteur, document no so okuta na carte ya sac na yo, nyoso ko jeter. Asa kuta na tina kuna. Na ba Bible ekutu ba bo. Est-ce que ayebi au moins sika bokela Mikanda? Aye bandeni ya est-ce que madame, c'est ma vie qui ba ba kenda ba place moko boye ndeti ba mama ba osala ba bilanga ba nini na butu ba jetango ba mama na pe eba oya ba kombi so ba sali ba razo yo omona ngo wapi pour la payer à te ye kiti omona ngo. Il y avait mon passeport, il y avait tout de moi dedans. Il y avait tout de moi. Est-ce que je mourrai? Monsieur Peter, c'est pas encore fini parce que la dame a beaucoup de choses à te dire. Est-ce que vous pouvez maîtriser mon pied? Madame, s'il vous plaît. Madame, aujourd'hui, je suis sans travail. Je suis sans boulot. Parce que à l'heure où je parle maintenant là, n'angana dans la Congoté. Et là qui n'a ni on so yanga. C'était tout bon tout bazwa. Bon ba ko ki kozwa et ça un problème t. Mais mes documents n'abandonne même travail parce que j'allais déjà voyager. J'allais voyager. Donc c'est ça qu'il y avait tout de moi, je vous jure. Il y avait tout de moi. Quand je vous dis tout de moi, c'était tout de moi. Et mon voyage était proche. Et tu qu'elle a encore 2 semaines pour que je voyage. La démission déjà à Moussala. Monsieur Peter, prenez place. Je te comprends. On a besoin d'un sac bongo, un passeport et kenda. Marina Zena Mikanda, mais passeport et kenda, c'est ça, passeport. Tu sais, dans la vie, il y a des choses qui nous arrivent. C'est Dieu d'Alébi. Dieu ne peut pas me faire ça. Non. Dieu ne peut pas me faire pas ça. Dieu. Il ne faut pas condamner Dieu. Parce que si on veut condamner Nzambe Siko, on se éviter pour qu'on se retrouve à. Fallait peut-être que tu ne sais pas. On souhaite pas toi accepter acte madame Asala quitter parce que toko c'est pas à la mouillibité. OK? Prenez place s'il vous plaît, je vous en prie. Prenez d'abord place. Prenez place. Merci. Bon, moi je pense qu'il y a grâce à continuer au lobaté. Pourquoi? Parce que na état na yo tikanga na joie. Ndeko Peter yango mo na tuna ki oza chrétien. Na tuna ki oska okolimbisa.
Il y a grâce à ça les makambo azaki na se en votement. Et pourquoi est-ce que yo kanga? Nazoka. Pourquoi? Parce que tant akutana na mobali wana neka akutani na yo so koza makambo mabe. Obandi ko yebise musalo sala. So qui passe na bolingo na yo ke yo posa na ba ligne moko zo tambola na diable. Facilement le quoi semble la rater. Au moment là qui est arosana facilement esprit wana ko kota na kat na pas kota misala wana. Ndeko wana memaye na ndako nganga. C'est ça. Hein? Yango na mama. Yango moni temps oboye bisaka ya chaque fois bo coucher alinga te po a épargner yo. Yebisa yo épargner ke pourquoi? Pour son accoucher né au kufa. Oh ça la pas même 2 jours au kufa. Yango na boya ko coucher na ye. Pour ngate mabe comme na ye. Lingi sanga pa deux qui choix na ngati na zaki vraiment na le logo salate. Il fait qu'à ça on peut sauver mes parents na ngana bandeko na ngana. Naza vraiment désolé. Cass, écoute, j'ai une question à te poser s'il te plaît. Tu savais que c'était moi au Bosana Mabe. Parce que na Olanda Maloba, Madame Maloba bike yo reconnaîtrenga. Pourquoi pas au bois qui n'a eu ton alingaku. Pourquoi pas madame, pourquoi pas boya na qui cité yaya. Ayebi déjà ka sala Mabe. Pourquoi pas boyaki? Yo limisa ba tuti. Non madame. Oui, ça m'a s'il vous plaît. Ça m'a Vous attendez moi quand même dans la place Je suis à ta place, je t'écoute. Non, vous êtes pas à la place. Sauf que vous avez la place Nangai. Vous allez voir la mère Timo et Takata Motema Nangai. Parce que pourquoi pour Boya Nangai? S'il vous plaît. Pourquoi pour Boya? Tant que tu savais que Yom to Sahara Mabonyoso. Tu as voulu seulement que Tito Komatina na journal et oh tu as vu dans la miniature. Pourquoi? Non, il y a le bien reconnaître que on va à mon côté. Aïe qu'on reconnaître yo quand tu commences à l'expliquer que ba yiba que on mikanda na ba ngro pesa ki na. Fallait que tu abenganga ta na privé hein. To solorata entre biso mi balo. Eza kocha vi na en miniature. Alors que le monde entier va me voir. Vous imaginez ça? Pourquoi? Et si ma famille me voit, si ma famille alors me voit. Nazaki na choix te fena yaka apo baluka so so to bato sur la tombe. Ya Yakobi ka pour la famille te. Nabi que la famille est sacrée mais vie na yo des autres dépendre là yo c'est toi qui vas prendre la décision. Na ko suka boite. Non, yo non. Na ko suka moi ça boite madame. Na ko suka moi ça boite. Tu peux pas la pardonner? Je sais pas. La décision vient de toi. Je sais pas. Tu ne sais pas. Je sais pas. Le cause le boye bien tu sais qu'il y a encore de l'amour aux autres ressentir et pas madame. S'il vous plaît. Est-ce que je peux partir? T'es. On est en direct non? C'est une émission. Est-ce qu'il y a bien que Yoko sauver peine de motion? Je suis pas Jésus quand même. Saline et où t'as pas dans la poignée. Terme sauvé et ça pour nous sauver à Jésus. Terme sauvé c'est-à-dire au cause appelé tout le monde peut au mémé en zéla moko boye oyo pour n'enga zui décision otika makambo so otiki lelo ebi ki oza suna force. Elle a déjà eu la décision. Elle peut toutefois aller dans une église à confesser. Sans moi, ça peut passer non? Est-ce que oui que makambo y a salisa spirituel? Mais elle sert de vrai quand même. Est-ce que Okoko ça ta reconnaissante na lenga sauver? Parce que c'est seulement si akusha kinayo. Est-ce que nous allons l'élo en face de nous pour te sauver? Je ne serai pas ingrat pour ça. Je l'ai dit merci déjà. Je l'ai dit merci pour ça. Je ne peux jamais être ingrat. D'accord. Merci beaucoup. Je pense que non, libéré, mais pas continuer à troisième personne. Parce que il y a grâce, malgré ma bénaye, toko bambé ma bangati, toko lapidé été. Asa mouto et sengeli ko récupérer. Ça me dérange pas. Il y a encore la vie. Asa non trop jeune.
nazo lingo kota na même pensée kinga na sepe na mambo salité parce que à 20 ans azalaki déjà adulte akoka peut qu'on refuser. Mais elle m'a dit face à la situation elle ne pouvait pas. Sorozota mwana mutu moko aza en tout cas so inde kwa komi prêt à kota sorozota mwana mutu moko yo azana envoûtement azana ba loi moko ba biloko moko azana facilité so priorité et injecter esprit na ye. Shalom. Toyambio. Mon frère Fanda. Non, il y a grâce, toi tu viens ici. Viens ici. Je sais qu'il y a Peter à protéger. My God. Vous comprenez place? Nande. Vous c'est que ça m'a. Ah. Papa Bonyo, koganga boye likambo. Ah. Petit na malinyo. Ah. Tu go tabat makele. Non, je continue à participer. On fait Comment yo. C'est un autre changai. Oh. Na bango te pona mo no selo te. Oh yo zanga pe na zabongo. OK. Kasabi boye banité oyo zaya za c'est-à-dire ko ganga intimidé te fandara te papa tout solo là. So yo télé ya lobi pa o télé mo yo kanenga lo bate oyo zaya za. C'est-à-dire fandara bo tout solo na kimi. Aya pe mama ya moto ke no beta. Mon frère, s'il vous plaît. Mais quand on tombe le bon na nzoto na ngaka. Et bon pour tout le monde. Yo, t'es pas là yo. Nini? Oso wela nini? Problème est ça nini? Papa na ko tsana no pizza yo. Ba pesa ngani papa la ngai. Ni papa yo to ba pisa ya ba pesa o te. Oh. Eza ko koma na suka mtu eza. Oh yo zanga pe na za. Oh yo zanga ngona nzoto ngape na ngona nzoto ani loko sanga te. Yo ka tsanga banga. Yo dingai. Oh, tu vas simangati. Yo ngo bomo mu ko musuyo. Kando tambola no dabi bongo sanga. Mama na yo. Mama na yo moko oki. Mama na yo. Keba na yo. C'est comme un casse pour film. Maman yanga za ba moya ya za. C'est quoi manga wepi na tiko. Osi manga. Papa, likamongo ni nango. Mwana wa mango yo edinga. Très bien. Oti kala yo mona ba ko fanda kasi. Ayebi o vanda. Kasi ba yebi o vanda. Bon, likama mwasi yango ezalaka boye, atako tu mwasi yango so bozwa, bozalaka boye. Pardon, on dirait on a au nom de Jésus. Madame, s'il vous plaît, est-ce qu'elle a propose de lunettes dans la côte? Non, il y a. Madame, pourquoi beaucoup plus qu'on vend ça dans mon habit? Limbi Sabiso. Pourquoi tout ça? Limbi Sabiso. Pardon, en tout cas, Limbi Sabiso, nous avons libéré Nangayo. Pour ezali, nous avons posa osunga mingi mwana mwaso. Yaya. Makambo yeli adi abo bandi bitumba. Yebisa mobali eloko olingi awa po toyeba nini to protéger parce que et dépendre na yo. Ngana tuna besoin na ete pa na nga. Amo bala bongi na ngate mobali ndima musala sala ka ba crème vine mu bimba bota maka. E simba suti. Luka mo sino bo vi. Yo. Yo meminga posa musanga. Na lobby déjà. On a lobby yo ki tikanga na boyi. Na ta suna besoin na to nini na vina nga. Sko. Oh. Grâce. Na boyi na sinoti na okangisa yo. Yo kangisa. Continue ka komena senga na okangisa. Yo kangisa. Yo kangisa kati yo mikufu la tiyo. Yo pera yo. Yo kangisa yo mikufu. Oh yo zana ngona ndoto ngape na ana ndoto. Ona lisasi moto ebeta oyo ekota. Yeba. Mengane mna mema okuna. Okay. Zoba muyibi. Osi mina ngani ngo, osi mina ngani ngo. Osi mina ngani siko tuna ngo, osi mina ngani. Ozapo so bundawa. Nini osi mina ngani? Nini ngo sila tina bongo ngo kokoti ka vina haki meti na
na boy. Minimum moi ça la bino ma. Ozo simelanga ni nyango simelanga siko na tuna yo. Ni nyango simelanga. Toi simelanga. Yo gars. Frère. Andana wana ya. Ni nyango boyeko. Tala. Nini yango kasi eza soni ne muté sala wana ko est-ce que oyeba na place osali obi ke ma papa wana no soto sana ngona oganga ne ko kito kasiko est-ce que oyeba grâce est-ce que oyeba ke grâce ya koma ba koma mwasa mobali na muto bino bokata ki biloko mutuwa ganga lisusu yo ya mutuito keba no ngwali boso na mai ngwa Nungani boso na ngao baminga ana kiti na bino oyo na okina mukongo pa sulunga. Kasi yo pa ta yo bino waite mukongo boso na. Ya ngo ganga gaga boy biso pe. Yo bino ngatia. Ba yebi yo ndo zano tamboli kando tamboli nzoto. Yo mobile nongo na zoba o. Zoba te ndi muta zoba kwa criminel. Siko na lobby boy mon frère. Na lobby na lobby. Malembe. To so. Parce que ndeko ndenga zabo. Nenga asabenga ki la police biso. D'accord? Amso mona mama na benginga po baya kokanga na topekisi. Obino bosalaki. Bokati esaki. Moi sinon moko témoin. Azo pesa na ba détail. Ba mba ba koma mo sans mobile. Ba lingala par hasard. Ba koma mo sans mobile. Parce que moi ça lo ba boy na ye. O kanga mane po anyo. Ni ngwe sila tin. Tika vina nga kime tika otindela nga ba e mo ba no landela nga. Tala. Oite. Omoza ba bilo mususwa. Wana tongo bangoti. Ogi. Wana tongo bangoti. Madame. Ya makamu ya ngana mo sinanga. Madame. Madame, moi je veux partir. Est-ce que Yéna d'abord a coquille Kobe en Azuba? Ce monsieur, c'est délégué. Délégué. Oh bien en Azuba. Yo. Monsieur, en Azuba. Je suis très bien éduqué. Je suis pas très impoli comme toi tu l'es. Du beau maco tu l'as le banane. Ils ont comme ça. Sokona aucun. Yaya, comment tu dis des bêtises comme ça? Yo, ça va. Yo, to sali yo. C'est ça non? C'est ça non? Mais na boyo da bandakala. Ya ya ona libikasi. Ezaki yo sana poto okansanga. Oza poto kansanga. Oza poto kansanga no. Ngane mutukutu nena kokindo kansanga. Kasi je okutani te. Ngane ngako yo to botolo biloko nyuma ngo ndetere bo zoba. Je pleure biloko la wa kizengi ngo ngaki balabala te ngazoba ngaki zengi. Yo matoli mutu biloko akoti na la police au ganga. Oh yo yake no mabe. Bozana. Tu n'es d'abord rien. Tu ne lunga yo. Au de l'autre côté. Ozalo kwa kizengi to boto le wa mwana muki. OK, merci beaucoup. Madame Bozo kay madame. Ale yo muto moni yo linga ye wala. Ana matiki. Mbanda yuma oyo. Oyoki. Kwani zoba boga yo ndo zano za matiki. Mbanda yuma oyo ndo moni. Yo zoba ma yele te musana ko. Tiko ofani sangaji. Yo kaso saba. Tiko ofani sangaji ngani no. Le te yaya. Ofani sangaji. Tala. Nyoso yo bebe. Yo sala ngana yo. Yo ko kitenga facilité. Nane lo kute ono banga pa. OK. Ko nyoso de bebe. Yo ko kitenga facilité. Nyoso de bebe. Alobi da bokenanda kwa ngana. Nyoso de bebe. Déjà lobby Ozonga mbisi no. Wa de lobby. O tabola ka da bindo za bongo mbesi zoba. Yende za wenzamba okangola. Yo bongo yo oluka lobby kote. Sika vina ngakimi na boy. Lobby kwa. Tika vina ngakimi na ningi na toko ko tika ngakimi. Leo na yeba manga lobby kwa. Kasi ya bimi na biloko bokendaki ya bakisite bebe. Ekite yo mona teka za posa bika. Yo pe lukanzambe to she. Achika bika kasi mama moni. Muto bo terminer oyo. Boyebi na bino ete. Ba oyebo neno za sune loko te ponyo su dana bimi so za so loko to tikalika mutakala ndo zango za suna nini nzoto ndo zana. O kanga za sune loko na nzoto. Est-ce que o wana wasi batusana mbongo adinga zoba oyo. Yo ndo za zoba ko finga izoba toyoki. Alo bana ngomba bêtise tandis que yebi oyo ngana za. Ozana. Apa kutu. Yo ndo zano zana. Yo pena ndo telemono zane. Kana chemise moko kana zane be. Nika mo se encore. Na banga okute. Kino ganga mote no seko ko na no pezete. Si kanga nde kimia na bo. Frère. Ndeko na ngai. Ngaba maîtriser ngako. Ndeko na nga.
Neolanga. Osili ndozana. Aya. Atika nga kimia na tika la kimia. Nga otiko kimia ngona makelele boy. Kuna abandolo bakuno bando okima e. Oye awa se maîtrise va pesa une solution. Bozala ndeni. Frère. Kutango eba ko chercher derrière banzela na yo. Pourquoi ni nezanga ki Ouais, pas pour la mot. Ouais. Atela ngona na se. Yo poza kana bolingo na tsozo nkeli papa place ça. Na ngeli na mona na se. Est-ce nga ngoza na bolingo na criminel o. Oh a penser vite. Mais tika ngati ni na ngozo kangandela na ngai. Ni nyango nze kunde ko na ngai. Ah. Hein? Messieurs. Yo ça problème na moi si tika mbala batu. Moi mbala batu. Yo ça problème na moi si na. Ya. Na moi si nete. Tala. Dato kamona da so banda de. Omone si kokoti. Hein? Na so na ye. Loka boza pesa na so na ite comme ça ce qu'on a yo. Zobo. Yo nde zoba. Mama. Banda. Nzamba lola. Olika. C'est ça, non? Madame, s'il vous plaît, en tout cas, je peux partir. Parce que vous n'avez jamais su qu'on continue. S'il vous plaît. Avec tout le respect que je vous dois, s'il vous plaît. S'il vous plaît, madame. Attention, ma kamusu. Ah, bah, intervenir raté. En tout cas, mon frère. Madame. Zélanga place au côté qui n'a réception. D'accord? D'accord. Hein? Merci. D'accord? Merci beaucoup. Zélanga nazoya. Mais grâce. Tika ya grâce limbisaye. Zélanga kuna. Bandeko, pardon, bolimbisanga. Vraiment, avec cette émission, avec l'atmosphère de l'émission, je pense que tout ce qu'on a à apprendre émission. Naibi que c'est quelque chose, on va résoudre ça, mais faut que nango malembe. Ya grâce yaka. Ya retourner. Chez Bissot Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Juduric House, nulle part ailleurs. Katia Lubumbashi, na Golf Plateau, avenue Abidjan numéro 18. Waouh! T'as la piste na biso ya munene. T'as la trône ya ba marié, ba table ya boy. Oh, t'as la ba verre na biso. Verre à champagne ezali, verre ya vin ezali, verre ya mai ezali. Et pas na biso, ba pesa mutu champagne na verre à mai te parce que on a tout. Ah, ma protocole ya boye. Waouh! Voilà espace vert na biso. Bato baninga ba baby shower, ba événement baninga espace vert. Dans l'endroit na biso, pona ba événement nyonso, ba conférence, ba mariage, ba fête de baptême, ba communion, ba retrait de deuil, nyonso ka awa na Juduric House. En tout cas, bato ya kin, ba mariage na biso nyonso toko, mettez en awa. Parce que tous en eloko ya beauté. Merci Juduric House. Hey, alors là, Juduric House. Chez Bissot Télévision, la chaîne qui vous ressemble.